Mbote na balandi nyonso ou balanda Irsil Bote la TV bambote na bino et sika bozali. Alors bonjour, bonsoir, wana ezo dependre kaka na air oyo okay na kolanda emission na biso. Wana bomoni bongo na couverture na biso, na yeli bino Luna, na yeli bino Baby et puis na yeli bino Grace Luzolo. Alors oyo ezo leka na internet na minute yo na yebi ke to yebi yango deja, dernièrement na utaki kosala émission concernant Grace Luzolo na Luna Miezi. Bande konanga, eza ya koyinda na minute oyo makambu eyeli susu ndongo, donc eyeli susu makasi ba fani ya Baby contre ba fani ya Luna, donc mabe ekoti Grace Luzolo lukinde makambu. Grace Luzolo ba fani ya Baby ba siliki pourquoi Grace Luzolo osali Baby don jabwe. Alors bandeko nanga seza mbano ya liboso otombe na chaîne na biso kande tolo babo sabonaka sala bien, abonnez-vous, commentez, likez, partagez ba video na biso, surtout ba partage na bino nde yango tozaka nango besoin. Partage na bino yango nde tozaka nango besoin et puis nga na linga nanga ba j'aime na bino, donc kande na yebisa bino bo e maraba video na biso po yango nde esalaka ke chaîne na biso ekende liboso. Alors lelo toyeli bino lisusu likambo oyo, likambo oyo ekosila kan, likambo oyo ekosila mokolo nini affaire Luna Grace na Baby la Donja. Toyebi Baby Donja na Grace toyebi bango deja très bien relation na bango, en tout cas eza vraiment ya lelo te. Donc relation ya Baby Donja na Grace Luzolo eza relation moko ya kala makasi. Eza relation ya lelo te, tomona ka Baby toyebi ke soki tomoni Baby il faut tomona ke Grace Luzolo aza mopanzi. Donc esika nyonso o tomona ka Baby ezala sur scène azalaka kaka na Grace Luzolo. Donc Baby Donja ata tomoni e place partout o tomona ka Baby Donja azalaka toujours na Grace Luzolo. Et ces derniers temps kande na yebisaki bino na emission nanga o na utaki kosala dernièrement na yebisaki bino ke Baby la Donja azo mona na lisusu te. De son vrai nom kombo na ye eza Baby, te kombo na ye ezalaka penza Nathalie toyebi ye na kombo ya Nathalie la Donja. Baby wana eza kombo na ye kaka oyo epesamaki na théâtre oyo pe Grace Luzolo a votango yango lelo biso nyonso tokoma kobenga ye Baby. Aza fi moko bien, Baby azalaka vraiment fi moko oyo azaka na ye très bien, ayeba kova na batu, aza vraiment respect. Donc na yebisaka bino mwa mwasi oyo respect nde ezalaka domaine na ye. Baby vraiment azalaka respect, aza vraiment respect makasi makasi makasi, azaka mwana moko malamu. Alors Luna Miezi problème eza nini o ezo leka entre Luna na Baby Donja et puis na Grace Luzolo. Kande batu baloba, kande ba fani pe ba yebi, kande biso nyonso to yebi ke Luna azalaka na ye bongo kaka. Eza ba fani mususu ya Baby balobi ke Luna alingaka na komilingisa Luna kangama kangama na ba mibali kaka boye alinga komona mwa mobala lata bien te. Yesa munika mwa mbala lati bia komi ko kangama kangama na ye. Wana to yoki yango na ba fani ya la Baby Donja, ba fani ya Nathalie Baby Donja nde ba pesi avi na bango par rapport ya makambo oyo eza koleka entre Baby Donja na Grace Luzolo, entre Grace Luzolo na Luna Miezi. Toyebi Luna na relation na Ronel, toyebi Luna na relation na Grace Luzolo te, mais ces derniers temps Grace Luzolo a komi kole seremi na Luna Miezi. Alors Luna Miezi azaka kole seri ka kole seri na Grace Luzolo. Et lelo Irsil Bote la TV a yeka kana message oyo ba fani ya Baby ba yebisi biso toya koyebisa Luna Miezi yango pe toye nango o tolingi toyebisa bino siko awa na Irsil Bote la TV. Bandeko nanga tango koti tia j'aime et osala malam mingi buta ba j'aime na bino, ba j'aime na bino nde et osala bien. Alors toni to yeba ba fan ya Luna, ba fan ya Baby Donjo to tomo na bino na ba commentaire tango zo commenter lo ba ke oza pour Baby to oza pour Luna Miezi et osala pe malam mingi. Luna Miezi problème nini oyo ezalaka na yo? Nyoso oyo ebandaki kaka na foto moko e sirkilaki oyo ezalaki
na fête ya mama koko e uba bengi coquette sasa mwasi ya beauté image ba bisou na bien sika bozali un couple image donc tokos couple beauté fela e banda ki kuna na fête wana ndeto mona ki luna miezi asala ki photo moko boena grâce zolo a le temps ba panzi yango nde epesi polémique mais ngala ona yo ebisa bino ke affaire luna miezi na grâce zolo e bandi na fête wana te affaire Luna Miez na grâce Luzolo ebanda kala ebanda vraiment kala ezan na ba discussion ebele o eleka voir même na chaîne ya Nathalie la baby Donjo eleka ka pona grâce Luzolo na Luna Miez alors batu balobi ke Luna Miez azalaka nde mwasi ya grâce Luzolo azaka mobali ya baby Donjo te wana eza ba fan ya Luna nde ba ye ko éclairci biso ke Luna miezi abimaka nde na grâce Luzolo e bazo bala na abimaka na la baby Donjoate wana eza ba fan ya Luna eza irsil botelo atende aye ko ebisa bino me eza ba fanatique o ya Luna nde ba ye ko luba yango alors ngape na profiter di likolo nango en tout cas di boso nango na profiter pe di ko nango na ya ko sola na bino nan affaire oyo to yebi tango batu ba ye balobi na biso ke te baby Donjoa abimaka nde na ni te baby Donjoa abimaka na ye na grâce Luzolo te kutu baby ana mobali na ye grâce Luzolo nde abimaka na Luna Miez bande kunanga wana bolibo kosa biso toni wana bafala Luna bolimbo kosa biso to bo sepeli te nde bo mona ki batu baye balobi lobi pona Luna atika mobala muninga bo sepeli te yango bo ye na bino kana bulu mo bo kosa biso to ni bo moni biso ba amikie na ba bolingo nyoso o baby Donjo asala kana to monaka bolingo nyoso o basala kan plein air to mona ngo bolingo nyoso o basala eza na ba love story na bango bino bokasi ba love story aneza ka realite te maka mwana basala na love story bokasi eza la kapo ba yo gagne ba vie to bokani eza la ka série mo bo o basala ka série po ba yo gagne ka ba vie eza ka série te ezaka série té ezaka té série o basala ki po ba ya ko gagner ba vie non ezabongo te love story ya baby Donjoa na grâce Luzolo ezalaka ya solo bomona bino bokasa mambeleka wana ezani bateka caméra action bomona abongo bomona ezalaka bateka caméra action ale basali action ale pou bakati to mona baby Donjoa ti na salle de bain na grâce Luzolo nyonso leka wana tomona bokasi likona wana baba batoka na katelo binongo leketu Yesu masia bokasi likona ngo baby Donjoa na grâce Luzolo batoka na katelo oui baby Donjoa na grâce Luzolo batoka na katelo batoka na kitoko bandeko toyo lobela ka Luna mikolo to mona le sou baby na grâce Luzolo te e batu msu ba komi balobi ke ote baby baba balingi batia sko relation na bango ango eza la distance ba relation ni eza ka distance Luna miezi abanda ko kangama na grâce Luzolo kala me ayaka kutika tango grâce Luzolo akomaka vraiment ko kangama mingi na baby na ye ba koma partout ba ke ne bango mi balé partout ba ke bango mi balé to mona ki Luna ayaki kotika nde Luna koma ki sko ko mi lingise pa Ronel tango Luna koma ki pa Ronel ale ba ye ko beba na Ronel tango ba beba na Ronel Luna miez ayeli susu ko zonga lisusu e pa ya grâce Luzolo alende ba fan ya grâce Luzolo pe ba fan ya baby Donjoa pe ba ye ko silika comme ba fan ya baby Donjoa ba yebi deja relation o ya Luna ba yebi eloko ni Luna lingaka e pa ya grâce Luzolo baby akomi triste pourquoi baby akomi triste ka boye parce que ye na grâce Luzolo bazali soute to mona bango li soute ba li sous ensemble te bazali sunde bazala raté donde to santa kapana to sentir si ka baby Donjoa za to sentir grâce Luzolo mo ba live wana auto santa ka yangonde to anango posa alors bino ba fan ya Luna o bozuya ko loba n'importe ka bozuya ko commenter bozo tinda ba message na Irsil Botelo la TV
message na bino ezaka aboyi. Ba fan ya baby bazana posa te ba mona mingi mingi luna na grâce luzolo. Po grâce luzolo azalaka mobali ya baby donjo eno mobali ya luna miezi. Alors pour votre information, grâce luzolo a keko preloté luna miezi te. Kande bolobi ke luna miezi alinganeka ko se faire voir ba mona raye surtout so moni ba mi bali wana la tie lamba tie soutien te wana nyosu wana bolobi oui luna zaka bongo to boyi yango te me likolo nango grâce luzolo akotika la koke ko bala luna te. En tout cas, akobala luna te boza mote mako kita. To mona na biso predot yon te obolo ba o predot ya luna na grâce. To ko mona yongo te. Luna ba photo na ye o amesana na ye amo koko sa ba shooting na ye amo soka zo ke ba feta chene ba botende ka bolo ba. Luna zaka soka lata ki bien ake feti mo ba moni tonton mo ba luka ba karamakara ba photo apibye. Eh, to ye biye bien. Mais, luna miezi. Ba fan nyos ya baby, ba boyu yo pembeni ya grâce luzolo. Alors respecte toi, ande ba tuba zolo ba ke, baby sa luna a se respecte, eh, respecte toi ma chérie, ba tuba lobi ke omi lingi sa kanama kasi e pa ya mibali. Ba tuba komeli biso ke luna miez ami lingi sa kanama kasi e pa ya mibali, alors ba lingi komona yete pembeni ya grâce luzolo, ba lobi luna miezi zwa kimia. Zwa kimia tika komona ke, po grâce luzolo azal susu pembe na baby te, e yondo lingo profite, okoma koma pembe, tala mobala za feble, bumoni mibali bazala feble, so ba fani ya biya baby ba oloba, bo tika ba loba, mibali bazala feble, luna miezi aza mwasi kitoko, toya toloba pona luna ya toloba, me luna miezi aza na mwasi pe kitoko, baby aza joli, tobo ite me luna miezi pe aza joli na ndenge na ye, aloko kangama kangama na mobala muninga epe sa propreté. Et puis ça vraiment bien tout et puis grâce aux autres tout monde a caillé azaka vraiment amoureux tout monde a yé na ba love story tout monde a pensé grâce mutu mota loba oh atala love story aloba que grâce aza amoureux té tout et puis grâce aza vraiment amoureux donc kokanga makanga mana luna et ça malamu té ba tout ba déclaré donc ezo sala ki to côté et ça malamu mingi te yango wana ba fan ya grâce ba fan ya luna ya baby ba boy na bango luna akanga makanga ma na mobali ya mutu na bango et ça la bien te mama luna et ça la mabe soki ke bozana na relation moko te na grâce zolo en tout cas c'est le moment ya ko lâcher oyo olingo sala bato bazo sepela na ngote omoni ezala ka boza ba fan na yo emso bato ba sepela na yo ndo sala ba théâtre na yo bato ba linga yo ba sepela na yo mais tangu ekomi siko ba makambo ekomi boye bele ba mono na luna ba mono na glass du zolo ba mono na mutu na bango esa la bienté tango ba mono na mutu na bango esa la bienté ale o risque ke ba ina yo kara boye ba inyo pourquoi ba zo mono na mona yo na glass du zolo baby donjo ana ba fan ebele baby ana ba fan ebele o balinga ye aza vraiment ba fan ebele alors ndem baby ana ba fan ebele em so ba fan so ba mona ko kana musika ba sepela na ndengo juaka ba sepela na alors so ba mono penza coller serena na glace du zolo o risque o perdre ba fan na yo o risque o perdre succès na yo eza pe mala mingi te po ba tebele ba okomela biso ba commentaire eza presque et donc ebele tokolo ba pona ka luna po ka luna pona ka luna alors luna tulingayo tika relation o so esa relation o bo bandi na debi o tiki yango so pe no bo bandi te mama yebela tika no kanga mana mobala batu mibali msuba kanga makanga mana bangote mibali msuba kanga makanga mana bangote eh batu msuba lo ba kote relation ne zakana ngoya lukuta baby don jana na luna na grâce zo bazana na bonne relation lukuta mama 600% ka 10% de baloba ke relation ya baby donjo na grâce pour zole zaka lukuta kaka 10% mais obiso to yebi ke relation wana ezaka lukuta te eza relation moko vrai eza relation moko ya solo ya tongo makasi ya onto mona basala ba bolingo o basala alors grâce luzolo o to yo yebiso ka ke pardon to za posa to mona onde to mona rayo donde to mona abino na ba live de tout monde abonné na TikTok ce qui penda donc si réellement vous en a problème mon côté na baby donja alors tout monde abonné
Si réellement vraiment que bon on a problème mon côté ezaka biso bat internet to yo lukile bino problème ce qui que o bat boye biso na auto mona zia lukuta bo prouver biso donc bo prouver nous le contraire ton mona bino esa malamu ming ton mona bino pe to na posa ton mona bino bozonge la ba live ce qui bolo ba ki que nini love story bo sali souté mais ba live ne bino na TikTok bo tika pourquoi. Si vous avez un problème mon côté, si vous avez un problème en internet, vous avez un problème. Alors, vous pouvez vous prouver, vous avez live, vous avez TikTok, vous avez posté, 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 vous avez solo. Vous avez posté, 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 Zala ke sika oba mesana omona rayo. Donc zala penza esika oba mesana komone la o pesa position. Batuba olo ba mingi, batuba oko me la biso mingi. Luna pourquoi zara na position te mama Luna pesa position. Ba lobo zana position te nde konanga luka position. Siko ko luka position ango na mobala mninga te. Ko luka foma position ango mingi mina mobala mninga te. Luka position na mobala na yo moko. Et ça malamu mingi baby déjà to yebi déjà a kanga déjà buena ye kuna et pa ya grâce to yebi déjà to mona raye donc batuba ya kokosa batuba ya koloba oba oloba biso to yebi bongo po to mona kaye bongo moko na bango ya ko démentir po to mona même ba live na baba sala na TikTok ba loba rango to mona ka alors ce que c'est que baby donja ba bimanana na grâce to zolo te moko na bango aya ko démentir na TV ya ba ya oloba ngo. Comme bango mo ba yebi sa biso ngote ba yebi sa biso ke ba lingana ba bimara to yebi bongo. Alors to linga baby na grâce de zolo. Et non Luna na grâce de zolo. S'il vous plaît Luna, ba fanya baby ba lobi lobi, ba siliki siliki. Alors nga mongo pe na fanya numéro 1, matricule numéro 100, matricule numéro 00 bar 1. Ya Nathalie baby donja. Alors Luna za mwasi kitoko bat ba mona kayo bat ba komara ke Luna kanga mana ba mi ba Luna linga komi pesa za malamu te mwasi ami pesa ka te mwasi vraiment ami pesa ka te donc tika komi pesa wana donc ba fan balobi tika komi pesa bongo et ça la bien te ezo kitisa yo donc ezo kitisa personnalité na yo alors tika komi pesa tiko kanga mana mobala mninga et ça ki to côté donc ezo sala vraiment bien te alors to profiter to pesa pe bandero mbote donc to profiter na opesa ba fan na biso mbote ba o ba bongo op na bazaka soko tie video pe no lobilika grâce nous zolo bango ba epe na mbango ko commenter to pesi Louise o ba bengi mama Louise Andan to pesi yo mbote esika ozali ba mbote na yo en tout cas to lingara yo mingi Etoiline Ines TV mama na bango donc mokonza analyse balobi yekuna nzamba ba biographie mbote na yo pe esika ozali donc ba gros bisou ba gros bisou pe to bosanite ko pesa Laetitia Ndiela Laetitia Ndiela pe ba mbote na yo esika ozali Giselle Shoka yo pe ba mbote na yo esika ozali Naomi Chibaka mbote na yo esika ozali donc to lingara yo mingi ba fani numero 1 donc ba fani numero 1 ya baby donja ba mbote na bino esika bozali vraiment to lingi bino mingi bo continuer ko lingande ko na bino bo continuer ko soutenir Nathalie baby donja e osala malamu mingi revenons à notre mouton to yeli susu kaka to zongeli likam na biso to bandaki kolobela concernant baby na Luna Miezi alors baby na Luna Miezi baza na bango ba binemite baza binemite baza binemite to monaki baby balobi azalaki na kaoker ya Karine Pala mais to monaki na podium te mais bato bazaki na kaoker ya Karine Pala balobi ke baby azalaki kuna oto senga kaka ezaka to mona lisusu baby na ba scène to mona lisusu baby na ba live na bango na grâce zolo e ozala malamu mingi mbote na yo kuna eme maluka fan numero 1 ya Nathalie baby donja ba bisou na yo abonné ya solo ya Irsil Beauté la TV eme maluka bisou esika ozali alors bandeko na ngaso zambano ya liboso otombe na chaîne na biso kande to lobabo s'abonner bo commenter bo liker bo partager et ça la
penza kitoko makasi donc ça la penza bien makasi bo s'abonner bo commenter bo liker bo partager vidéo na biso po e comme la grâce po e comme la baby po e comme la luna nyoso obo ebisa kinga na sala yango na sali donc ba fan nyoso ya Nathalie baby don joana honoré bino na sali obo senga ki na sala alors bo partager vidéo et osa la malamu mingi bo commenter bo liker bo partager vidéo et osa la bien bisous bye.